sikoyo Congo esengaka ezwa mutu oyo akodirija mo papa yo mona tolala na tongo bato bandi ofingaka mutu na pango o Félix Tshisekedi. Message à nation au chef de l'État utopesa dimanche wana eza président de la République te wana eza message. Il y a un père de la famille azosolola na bana na ye na ndako. Vous sentez la tranquillité. Le chef qui parle, le père parle. Nabanaye, je fais ça, je fais ça, je fais ça, je fais ça. Kotambola tokota lanzela mboka ekende libo. Yo lingo yela biso mokonza mboka atelemi na miso ya bato pe balobi na ye avolo ba mitingi binana atelemi abandi kokata luke nde moto oyo lobi il fallait aya à diriger pour Congo. Ça c'est de la sorcellerie pure et simple. Deuxième folie. Fayulu alingaka kotela biso bondoki na mboka oyo. Alingaka ye na biso marque de la bête. Tosi tolembi makambo oyo na Congo. Tozwa mokonzi mboka epa na bango toyeba te. Tosi tobayango. Toyembela China rambo tata na yo toyebi te mama na yo toyebi te nsoka sa Rwanda. Ali tozwa lisusu Fayulu toyembela ye tata na yo toyebi te mama na yo toyebi te nsoka Camerounais. Sakola. Mensembo na fachi mwa ye toyemba yango. Papa, avant kutu mwana limete mwana ngoto. Tata na mama na ye bana yango. Bomba. Allez, Bachibe. D'accord. Il dépasse FIFA. Yango ano moni lelo. Tozo yebisa bato vérité en face. Osalaka erreur grave ya kobima na Sambula dimanche le 30 décembre au Kende confronté numéro 4. Ozoaka envoûtement pepe au batinde la caillou. Il dépasse FIFA. Parti au pouvoir FIFA. Et l'oconi ni Martin Fayulu azotinga mena bokonzi. Soki maya solo que Fayulu allait congolais. Azotinga mena ni. Omoni ke kopo na ye. Clocher na ye. Oyo azalaki nango ekoyi na ma. Na minute oyo toloba baa na Afrique du Sud. Yo kanisaki bakendelaki makambo nzoka bake makambo ya bakope na bango ya ONG Kofi Annan oyo esala na Genève baluka koma bakokotisa pagai na mboka oyo tata na oloba na yo Congo même na baange bakoma kosekirisa yango nsamba koma kolala na Congo na oyebisa yo nsamba koma kolala na Congo tata osomona mokonzi mboka tomboli maboka azobelela nsa pe président azosambela pigeon ya pembe ekoti na stade mat pigeon ya pembe euta wa pigeon idepesi FIFA tolingaki toyebisa bato mboka oyo diable akosaka nango lisusu. L'ancien gouverneur à ville à Kinshasa, Yandre Kimbaka, après avoir commis la noix naïe, Balikaya Bangi, à quel endroit na libulu mansenge la tali libulu, à l'obimboka oyo, et Kobongaka Lissoso, Boka oyo bademo batimo la kaya, Mobutu na 1966. Ayebisa ba papa na biso. S'il faut conclure les accords avec Satan pour chercher la paix dans ces pays, je le ferai. Mais Félix Aye, à Lobi, Nzambe Liboso, à Jimboka, à Pesamona Maboko Yanza, Yebisa ya Kimbuta akende sika libulu manzengele salaki, soki akoloba lisu makambo ya alobaka. IDPS FIFA, parti au pouvoir FIFA, pour comprendre même l'esprit maléfique est aussi fâché.
tata naoyebisa yo babundisaka Israël te babanda kobundisa Fachi banda le 24 janvier mokonzi mboka asali malaise na miso ya bato alobi yango clair na micro, je ne me sens pas bien. Peuple basala na Gombe mutu na mutu abelela nzambe na ye IDPS viva basu ezoninga na Jonas na kati Bible lobi mutu na mutu abelelaka nzambe na ye IDPS viva bayanke mpe bakimi bake kokanga deja porte balobi lelo tokosila na nzambe likolo atali na se alobi eloko na Kongo soki esalami moko ekolobama lisu te na minoko ya bata mpo na Gombe tolaka plus de 8 millions IDPS viva na ngambu boye fleuve bibendi apamba porti tokangi biso nyonso tolinga tosuka na eba nzambe alobi Fachi te elema tata naoloba na yo mai ya miso etanga ngai nalongola elamba nazopepa nalobi satana sa asambwe bomba Fachi atelema anyata discours premier échec ya FCC premier échec ya Lamuka premier échec ya bandoki ya Congo tata babeta bal edenda na nso bamba Fachi banda esika Fachi azwaka pouvoir na mboka oyo yango force maléfique moko te ekolonga lisu peuple congolais naoloba na yo pouvoir atie nanga bokamwa oyoki ja sango ekala oyoki te oyoki te sango babar oyoki te oyoki te kala mingi te kala te nga mpe na amuta église mais bravo na mesure oyo baokoya mpona bafeye na bainstrument naoyebisa yo kala te baeglise mosusu oyo batombolelaka biso na mboka oyo babanderole bainkankari barose croix baframasonerie abu mboka oyo nzambe nde moto akotondwa Félix aye kotombola nzambe na Congo oyo posa mokonzi mboka falosaka na framasonerie koza na inkankar mais Félix alobi nzambe zala mokonzi na pouvoir na baninga bayoki motema mabe ekomi ya kofinga ye Fayulu akima même l'église na première rue na Philadelphie église Fayulu tout la mwisi yasa alongwa na réveil akoma kosambela na ye na église de noir epai ya tatao akima au nom de Jésus sikoyo moto oyo olinga kovote ye wana IDPS viva bandeko nanga nana ndeko na utosola na ye kuna ayedenga moke mpo na ninga koyeba mingi na mosala nasalaka yo moto oza na fièvre ya Moïse Katumbi olinga te vote ye place Moïse auta oyebi makambo Moïse asala na Katanga oyebi IDPS viva peuple congolais na oyebisa yo salama ye salama yele kokaba lisusu pouvoir ya mboka oyo epa n'importe qui Fachi béton Fachi vide Fachi sentiment Fachi joie alobi espoir ekomi kokota na mitema ya bato yaya botana yo botana ekoli ya ofe kala mingi te somedi ekoli ya ofe tozopusana mabala mpe ya ofe IDPS viva ntango tobalaka basi batielaka biso Fachi na dépense oyo basala na classe yango te mais sikoyo
makambo ya dépense ya classe à bout Fachi azana besoin makambo changer na mboka oyo UDPS viva komona jeune asongeli classe apa pamba te classe oyo mitu ezosala nazosongisa yo ndaku kende tala RTNC yoka makambo président lobi na brasa yoka makambo premier ministre a instruire baministre na ye mpo oremarke que changement ezokota na Congo. Papa lundi na butu président de la République association na ye azomaka Belgique UDPS viva pouvoir viva président de la République mbala na ye ya liboso dekoza chef de l'État atia makolo na ye na Europe azobandango na Belgique Angleterre alobi kosuka wa te reine alobi ngai mpe foya tosolola papa naoyebisa yo bacontrat grand frère aosigné okokamwa mesika bato bakende Dubai kosoma mituka na bambula ezo ya bato bando asoma mituka na Kinshasa Fachi FIFA tombola moral Sassou ayebisi Fachi na Braza alobi l'impression que tu fais dans tous les pays oh yozoleka c'est les ordinaires yoka Fachi répondre père naye abi je ne suis pas le président comme les autres wana maloba l'empereur ya Japon un président aimé Félix a lokola jeune fille aokola na quartier sika misu ya mibali nyonso likolo na itoko takoli UDPS viva parti au pouvoir viva bosala moral au top soutenir UDPS soutenir le président de la République Félix Antoine Tshisekedi de soutenir le gouvernement congolais de veiller na ba ministre total la musala ndenge ezosala ma peuple congolais a bénéficié songa ndako na kimia soit transport na toute utilité nzambe asalela yo bolamu na butu lelo kosangisaka Congo na losambo na yo te lipamboli na yo na ngai ezodépendre na mabelo nzambe apesa biso bondelaka tikaka mokonzi mboka na maboko ya nzambe mpona mapeka na ye azomema 80 millions d'habitants diable abungisa ye te mpo espoir na biso eza na mapeka na vraiment bonne soirée à tous.